Nicolas Nassé à la croix. Pessa, soit balancé. Samba loué Nicolo à Kititina. Kitina se a pesibi so bomoy tozongi selaye nini pasteur Moïse Mbiye azana veye de prière azo sala alors ozo koko la la te ozana posa o sala prière et koko motive yo kepe ko sala prière na yo donc voilà c'est ça papa mo la bino bise pe toza temps fort na biso avec Jésus et pa yoapi ezala 100% Jésus Christ de Nazareth nzamba pa mo la bino. Merci d'avoir connu ce Bokola Nabiso. Merci d'avoir connu ce besoin en direct. Merci d'avoir connu la rediffusion de Pessibino Mbote. Nicolas Otolobi, nous sommes décidés de bien faire les choses. Soutiens à mon corps, partagez, s'abonnez, commentez, likez et vous allez biso bien m'accasser. Autre chose, c'est que nous avons un peu de s'abonner, au liker, au partager. Au tiki commentaire et l'autre tozo singana yo et angola. Toye na lombango parce que ce qui tobimia wa isengeli to ba makambo ebele hein ba actualité en ce qui la Nzambe na bon mois. Alors voilà. Pasteur Denis Lesi a papi seko papa boyebi l'homme de pétage yaza ko papa seko papa na ninga ko sakana te pona nini ba rando e koma na kati ya milieu ya ba pasteur to comprena kango te bande ko ba bolingo. Eden, merci beaucoup. Je vais très bien. J'espère que Isa réciproque pas là. Julia Lovis, merci. La tia Joyce, merci beaucoup. Et Mekaz. Pasteur Pétage Boyebi. Azalara na monoko na poche na été soki likambo nginjo tumbolier ayaka koloba. Ikole leka ki jitala la koma ki parce que Boyebi nenge ba benda la ki na mike na ba majabu kuna. Kimia ekota ki avani na coin na ye akome ko sala ba emission na ndenge to mona ki ba emission na ye azo sala ba analyse ba yambi e pa ya ba papi mboma et tout abeta ki mwa karama ma ba pasteur alors elo ko nini le ki susu ela musi pétage ba komi benda bi kanenge za la carte zo e baté to landi pétage azo ba na mogisho alobi na mogisho nini na ko tiango tout à l'heure est-ce que mogisho est-ce que mon guicho mutoza simana ya tiba so tinda ya bwa ke la pétage bambwa ke la point d'interrogation est-ce que mon guicho a monique kombo kiti aye pa koti pétage ka ela musaye point d'interrogation est-ce que mon guicho mutoza tinda eza pasteur mukuna ne batumso bazolo ba en tout cas eza ba point d'interrogation o toyebika ke mon guicho azana problème kutazo singa ba nyona ye bat voici l'homme lobby. Azobe ta voici l'homme 12, azobe c'est les réputations. Mbon on a eza 6000 dollars, eza 20000 dollars azobe ba wala te mogisho lobi azala ba preuve akoyana. Akoyana ba preuve bi a balancer les bito paquet ka na ndenga musika, preuve moko eza te ba mungala bonsoir. Preuve moko eza te toyebite. Pasteur pétage a sale mission lobi, moi na mobali moko boza pasteur ayemba rapé. Azaka lokola tata tata tansielo. Azaka lokola tatansielo alubaka te aza penza so ba ibise ko abeta makembe segibando ko njimate atanga ki kombote kasi ndeko a mwasi basaki na emission amami ki penze longa toms pa atoms mbuma mbuma
Mobali ya Nadesh. Yaya songo toton na bonzambe linge bandoza pre. Hein? Songo toton na bonzanson. Et linge band. Boza pre. Boza pre. Ah. Soso toton na bonzanson. Na ebisi bino YouTube aya a sunga. Tous les songers tala nige bazakane semo. Poso ki tongo etan ba nini lissou sou na réseaux sociaux mama. Bazo la mkaka kabibou. Bakuti songo toton na bonzanson. Ekipate mama ibandi na osome ti na kongole ya souka. Tala YouTube nenge zalaka. Likambolo kita na gra gra. Likambolo kita na gra gra. Na mele lango ma iti ya ya. Po ya kotonga bweke na karaka raka ti ba toki ola la pongi. Hey! Pa yebi saki bino. Po ya kanango na YouTube te bolingite. Obeti makembe se libanda zala janti regle makambo. Bino bozaka po obeti makembe mama na mele lama ipo. Hey! Nalela mai yaya ngapena na tuna sona laka komela na masanga nalika ya na njunju na zakana ngona ngana suka wapi wolo erezima nalela mai mama yake na mama yaya obonga mikuna parce que tango ezalaka seme ki internet bokilo yaka bokilo na ngai guru baza ka bokilo na ngai mikolo bokilo avandi kimia ako melisina nga zayo na bebe shada ipokto poto na kimia aningi moto atungisa seme ki mike bokilo mike bokilo mike mikolo avandi kimia bokilo mike soke yaki bokilo mike awa hey rezo soso mopeli moto. Gouloube, gouloube, mon vaza, mon vaza. Vaseline, vaseline. Vaseline, vaseline. Vaseline, keibwe, vaseline, zongibwe. Zawa, zawa, zawa. Soke ya bokilo. Bokilo, gouloube, bokilo, maikawa, lo kitala, lo kitala, ya lo kitala. Bokilo national, maiki. Soke ya ki bokilo national, yao. Na seme ki nabi, ne pa inanga bokilo. Soke ya ki bokilo na ngayi Mike, moto na matumbo li motote, Mike wana motote boko mono. Me, avanti ki mea mikolo azo kipe na zayon na shadai, tolingi ba problem te. Na ebisi yo, soke ya ki bokilo gulube awa, wolo, rezo sosyo kakaboye motenga mi kakaboye, loko la ye loko ya ndeke luka bandeko. Bandeko babo lingo mbule pusa ningayi. Mwa parenthèse. Na kei na iloko na Disney. Bana bauti Afriki yo. Bana bauti na Angleterre pa Grand Frère. Bauti pa Etats-Unis kuna. Mama bana basang. To aki wana pele to en. So ki kome de person. Bo ako mona nako sa live. Ba image ba ako lambe go bima. Nga ipe na fanti na lobina ki nuko mata mwa mbe. Erezima na liya ki fufute. Mbe linga kebi mangana bambu mazolo. Kome ka iloko wana mwa mbe te. Moni nenge mbule pusa nibiso boy. Kome ka te. Soko kei na Disneyland. Omone lo kwa na mwambe komekate. Mama, soki na liyaki kaka fufu. Mebi minga na bambu mazolo awa. Mati bie, bacheli bino bo komona loko la aquarium momoko boye. Kaka na komona aquarium na kidiba wana mama. Kiti, wuh, mama. Te tokoli, tokoli. Mote me sali loko le keye. Mama, e sali loko le bando kene no malamu. E bandi ko balo la bino an dezod. E kena bino na gauche, beti si si, se sali boye, sali boye. Mama, hey! Omo la kaka boye bu e komi molili. Mama, o yo kaka monda tenebre. Ata ufungo li mbuma misubu, ozo mone loko te. Oyo kakaka wou, voiture wane baluki. Mame, sali yo loko la moto na se makolo li kolo. Eh? Mandindi le komo sa loko le komo ti kakichi. Yaya, wana yo kangidi bende kakabu. Kome, epouta na mataka yangote. Na ibite ngungini le sala kinga ye. Soki pena la kisabata fri kinga mwana poto ye. Na ibite? Na ibilo kwezwa kinga ite? Ifo sala kaka bisakata. Na ibite? Na la kisabata mwana sa mwana poto. Boya to mata. Mama. Ha ha! Na kange lo kwa nabi na monene oyo suki na kwea wa mashine ni kinga ikaka na kini.
Na tiki réseaux sociaux nana ningai bande ko songo toto pasteur Marcelo akotika la yimo ko nzambe na bibele na kosala ndenge nini hein bokilo international kuna soka tungo limu penya nani ya kwa kokota likambo nzambe Mike au nom de Jésus boko zwa ngai tena zao mama e baloli obongwe tio moto na sema kololi kolo likolo okanise esili olie me maoli boso ezongi sibino na ndenga sima mama, et c'est le colo zo kwe yana. Nandenga mou Congo, mama. Kata machine, ye. Kata machine. Nana koyo kayo. Nanyako. Mama komata angote po ato zo ganga. Kata machine. Nabela katansyon, vertige. Nani. Mama. Et lo kwa ne bando zonga sima. Okanisinde e nani e peda e ba yanga nani e perdre nani contrôle rien mama e ozokwe na libulu na nenga sima mukon hey mama nana salota ndoto uchi na ngomba likolo zokwe na nenga mukongo voilà ya vis-à-vis mama mutuka wana mama na wana na ndenga basisi eh, ezobeta basisi ezongi sibino simegdi sibino wu na neti na libulu wu mama wu emati sibino wu ekiti sibino ebalo libulu ba na zambe nana tinda kinga yawa mwaye polo bana kitananga ezate ti bakokata masini wo pardon mundele mundele na ebite mama, non. Tango kanise linge sila, mote mesele loko la mwa bien, oki kaka wou, e kiti lisusu. Hey, e kiti kita ye, balo li bino boko. Tango komi bo lingo kitsa loko, loka loko loko le yana vij. Mama, o tche loko lo bo, o kanise loko le komi, nzoka loko lo zala on a vij. Tango nungo tche ya mi bale bo, ale. Yo wana on a ma belle pas on comprend que ah on a eu vertige hein sur au télé mi boy moni ba ba tu vas comme misatu bon go uta comme la school hein au lieu fufu oyo ko matelo ko wana mwambe wana ko bimisa fufu na zulu mama zo tambola bo somo na ba to ko misatu o kanisi o simbi mir nzoka o simbi na no mir te wana za mu pepe za vide tango tie bo le beau kweke. Komatelo kwa date, eh? Mbule pousa nyo loko langa, keba. Na bimi wana bina lobina fababie, yoko fanda te, ifo bima chikuna na mokile pa eba tubazali. Yoka bango ba bleda. Tantini savana bi tene mwa a gauche ya a droite. Eh, me tantini yomwa na pota nga bish, ne parle pa buku. Omoni vertige linga soute et bazo loba. Po bango nan bazo loba. Ba o ba o lo ba ala o yo kamingongo la malo kwa misatu misatu esa lo kwa lo kwa six esi bon shh ne parle pas ne parle pas ne parle pas yeah la distance la lukati ok ibo eza ba wana bache musique imo bo ya mindele donc vertige na musique ya mindele kenda rate ozo comprendre eh dozan a besoin que nous vendons ici comme au okay, qu'est-ce qu'on a baba on a bâti avec béton on a hein soko lali boy aux autres tiens comme on a c'est aux autres vertige si qu'on position pe bala la kaya on a c'est aux autres vertige je tiens grave boy aux autres la sanza aux autres la mapata wana la tane de ça wa nous autres on a les autres la gare le quoi les autres qui na mwambe aux autres qui dit mais nous autres on a les autres qui ne le quoi la mwambe car aux autres sentir le quoi la babi ngangoni. Efe moko boye, onjiko saka na kacha mwambi. Mama esperanza, matarango kangi misu. Hey. Na ye bisyo, babi ngangoni. Mama. Bon,
Soko lingi lisusu ganga bien. Kende ko matelo ko ya ba Russe. Mama nanga ye. Eloko na ba Russe ba binga nguni. Mama, eza loko la train. Hein? Tango bo koti yango koti bien. Bo pousani mukepe bien. Et pourtant na boya kana ebite penza ya kolak saka ba bleda kenga mwana poto ya ya. Mama, eloko aneza ya ba Russe. Na ebisio deja. Bilo kwe sa on mi bale soko kena Disney kombe. Yaya. Eza loko la train, bo koti wana pe bien. E longo li bino ka epayi bo zali, bo pousani ka mouke. E kamate sa nini e telemi. Mama tango e telemi wana. E koti si bino loko an espace. Mama, hai, ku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 k
tata moi si fois senti gaye poto fois recoufa côté la moni makambi yaya côté na moni ke batu bazaka batu avantar basaka bilo mususu balia ka ona soni muto avantar a tout ani azo ka passe oh, non ça va ça va ça va na mona ki an na mona ki an Malika bonne nuit merci au comprendre hein? Na mona ki passe na ti kapete na ke kota ya deuxième Disney wana ko matana ndeke luka wana sa soko fini be fion o mati likolo yaya na koti ndeke luka e bandi ko baluka e mati sibiso na ndenga muke na iko kanisa afona benda nyinyo za kaliboso to ako benda na benda na brutalité yaya na mati likolo na vion bandi so batikali na se e yaya mundu e siko yetenga ma yo mutu nyo so tenga ma. Chikoyo, le boko langa la bloqué. Na zolinga skoyo, na tika linini wana po ezo matisa, na bendi lisu na sens contraire, na mati lisu na lobi jesu. Na telefone la... telefone za bima munga la vya zo bing. Oye telefone. Hé! Hey! Téléphone, Isaac. Ah. Mamungala. Nakamati na fini wana na mati ma be, mama. Nga ika kana munene na nga kaka bo na bin zambi na bibele na ikotika YouTube. Mama, na loba ki nazo sala live Nicolas ndeke luka mama, telefone banana tiki kaka bo. Na so. Jar. Na sala jar. Mama. Mama. Eh. Na sala tata moi si na bana ne ba fière mama. Tala niveau. Sakana. Mama, t'as qu'à la famille, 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 t
Malimia na bima baba na matia maluba na ekata na maluba. Yeye lo kwenye kata la maisha kumekati. So kumu na baba mani matika kumekati. AVCS. Tika kumekati. Yasir. Eh. Malimia. So tu tika na pepe na bima ututu na. So tu kama ni yoga poli monanga. Muka kupite na poli monanga. Na mwa kwa poli monanga tayari mupanti. Na mwa tuto mupanti. Maluba zake siku na ngala. Na uso maluba na ngala sengi sengi na poli monanga tuto. Ekuta na tayari malimia. Si quoi la licolo pour nos enseignants dans Ganga? Na vanda wana na lali ata ine. Na zoka nga lokuwa na ana nazana eloko anguwa nonde wu, wu. Bato ba mena basa mali mea, tuna bato ba mena basa, tango basa ito ba na umea masa masika. Ana suko polino me la babia nyoso tuto nyata, mama mkona nyata. Na mama, tuna batuwa niso, bato ba mbaga, ya ubanji masa masika, suko na nyata na vika, na mwako basa na vike, niko nima ya jina kama linga. Na mwako hoyo ya mwa pete, na mwako ya chibu. Basala ilo kwa na mabe. Batali sa nyon so tu na pres. Non, mouni wana yo, ata piyes an dam pou mouni mounan. Mou kou kou fa de yon plas wane tan tero wana, yon kou ata piyes nan yon pou mounan te manye. Riske mou kou ya non.
Na lobi nga ye, na utaki na mwambe, kuna nani atini nga na mata su ndeke, nuka. Mwunga, onye siko ona tika li bende wala pona kita, omoni siko yo, ko bange leko zosa siko yo, osali susu pih. Donc il a fini les sous-sous na mati les sous-sous. Les matières sont en l'air. En l'air. Bato so batikali na senga bi mama. Siko li bende o soke kata ni bwena pungwa wa na ke wa. On a prié à kaka. Siko mama. Oko sambe la te. Liboko moko siko yo na simba ki telefone nga filime. Mama vantua ekubuma vantua na lina kufa na Yaya, na pesi yo konsey. Ngai na yebye lo na kenda ka Disney. Mama na mata kabilo ko wana te. Bana bazo matanga na vandi na gana se. Ngai loko na kende la kawana na kena liye na restaurant. Eh? Na liye ba glas wane za kawana ya kitoko. Na kangi ba foto na gana zongi yo wo. Na yebi te kaba tu ba uti Afriki boye. Te vanta reza mabe, eh? Donc, on a compris que tu as vanté à la ta sapa, tu es kangi, et vous autres, non, ça va. Au moins, ça va. Na eko comprendre. Na comprendre vanté à la monde à souffrance. Hé! Hey! Na wouti kuna nandeke luka na lina kufa na mwambi. Na komo zonga ndak. Bon, moi, na vana filme wana na tia. Ba tout, tout wana. Ehe. Ba ven. Ba tu ba mwona inga ba mwona kita wana ou filme ndeke luka. Mama. Na filme ndeke luka wana. Na koti na kati na bite fona filme siko yo na sala live na sala likolo ndeke luka. Hein? Na filma ki na programme live. Live evandi ya bongo mama. Ndeke luka na e avion ngwe tenga. Otenga mi penza ko sala ko amtulingo ko ndoko kweya.
ngana lubi me ngana munene na ngabo nzambe na munene boy avion ngweza kotengama na mekana ko benda boy kitisanga na benda boy njoke matisinga na mati siko na perdre na zolinga na tika na bendi lisusu na keli kolo ya batu nyonso na lobi Yesu na komo mona siko tala batu likolo ole siko na tika li bendango po kitisanga ko banga wana na na kangango kama kasi kakabu liboko moko na kangi kuna po avi yango etenga misinga liboko msu na kangi su makasi li bendango na tira ngo venga nde na tira ki venga matisinga likolo lyo. Mama, na kangi yangu makasi. Soki na leki na komi kote batata mwasi basaki bazuru ba. Chika li bende, chika li bende. Yaya, na zo mwona Disney wana Paris wana nyoso na zo mwona bu. He, oyo ki zungu zungu. Na lobi na yaki kolukani ni likolo avion. Soki sikoyo na bamba miawa na keika kanga nzambe nanga. Batu nyo sona singa likolo. Liboko nanga po etika iloko wana po na kita bandeko. Na zo tika tena kanga ngo kama kasi kakabu. Epika minga ka likolo. Na lobina live na kosala ndenge ndili nzambe nanga. Kuna na se. Tia telefoni, tia live. Nanya tia live. Na kangi kakabu, na kangibu. E banjo kita vuu, e matisu vuu. Mendenge ni ningana zo kita te. Tangu na kiti, mutana bina madame. Ifale lese nini wana tema, nalako ganga. Hey! Na kiti boy, na kanisi na kiti lo kolona ne komite. Nga itala monene nanu nakacha ya kiti wana nanu ya ndeke luka wana. Na tia lo kolo boy wapi. Na tia boy wapi. Yaya. Ba eko simba gauche droite bato na ba ya sécurité wana ale po banangu nanga pe mindele ba konda konda wana ba liaka fuma na mte ba ya banangu langa ale ti bato na biso moko ba kobo ba ya banangu ninga wana ale na bimi na avion na bimi na avion mama na tambola na zokuka he na komena kwatu kwatu. Tete mwosea bimi, uu ya kisuko mateloko, yo matarango nga bi, tika kaka. Vertige linga makelele te. Mama, komata, liso ata je moko teto zonga. Na kenda na kiti na vanda kalme. Na binga ye sili na komateloko te. Moko eza kuneza nango bia ya senga bibo kende, na vanda ya na oze la, babeta ba fe d'artifice, na tia na matasu je moko te koki. Na matalisu sute pardu e koki. Mama, ovandi boe, ozo kaka lokolo oza likolo, lokolo ozaka an espace, lokolo ozaka na kati avi yango andeke luka nanga. Mesi na vandi na kiti, na zana seba andeko. Bongo ndenge di na zo mwona lokola, na zaka ko pumbwe soki ndenge di. Yaya, tina somme na yo, ozo ka nzoto no lokola, te, mundele a saliba je moko, metela tuba na ngone bazala ke bakiti mama tokoli tokomi mikolo yaya tonuni sans blague tena lapi na lapi tata mwa sazo se kama be mo etabi bongo yo ninga be o bo sentir singa mo la poto bino ba bleda abi biso ko zo tu afrito ki veut vertige a boite nga bité bo uti o matavion biso o matavion sou na poto nongo uti poto o uti na nyoyi na uto matavion na kena ke États-Unis wa me, mama. Attaché pour sentir avion linge décolle. Ba prier en yo se sili. Fwa! Avion koute zaka. Eye mwa malembe mati wou. Mwa mote me salibu. A part tangi koma osa, mwa sekous mouke kak. Biso matavion na pasi na matata. Bon, to ye pa Denis Lesi. Denis Lesi a vandi na ye, baza ko tinda mo gisho. Bela, oko banga ko, omona soko lali, ozo mona lokola. Na ibite, mamu ngala mta so komprende fenomena ngo.
Mama, on dirait nzoto na yo ezate. Eh, on dirait kaka oza likolo soki ya avion we. Ozoma ka lokola eh, nzoto lokola etikali na je. Lokola mulimo no. Ma, ma mungala la pa iwaka, sakana eh. Eh? Hmm. Tata mwasabi. Hein? Tata moi sabi camarade ina sumba na bar eh ba meni masanga pruku tututu penza eh na bilamba eh masanga mbala liboso mina masanga le fungoli li bumudia le tante le makenda kaka na toile tanga kanika tele mabu na ko tele mana poa mushina kimi sakala eh. Eh, pour soi, Pam, au tiki loco là, eh, ya, ya, la conseiller au thé, hein? Hein? Ah. Eh, tata moi, sabi mouchina, a tika bango, eh, na kinko le wana. A longo la bilamba nyoso, bilamba nyoso a longoli. Basombi e verves. Basombi e verves. Everversity, non, le babi est à moi. Everversity. Ah. Basombi e verves. Basopeli, sopeli, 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 nanzo, ton mouchina, bi, eh, eh. Oui, basa, basi, anormal, te mouchina, kima bang. Aïe, si bango, nazo, ya, on a smé la cigarette, ya, wa, pota, na, benda, kinda. Bata, mima, bango, batoka, bazana, bakinko, rena, barana, ba, mishina, na, bango. Eh, ba, mamana, bateka, bambi, si, on a de, ba, pesa, li, puta. Akangi liputa na tolo. Azonga nda kumtakana liputa na tolo. Bolapa, masanga. Mushina vyo ndokite. Eh, verves, tata mwa sa zoste kanga. Nazo babi e verves. Eh, eh, verves. Ah, to bien anoka soda. Eze verves. Eh. Ha? Eh? Si la bête est le bon, on y Nignana. Il y a espace à Paris. La si la bête. Voilà. Tata moi si m'tazo, babo na bombi y solo y a nan y a Paris. La bombi ta. La bête est le bon, la bête y solo à Paris. Si go a un andak, basasso n'en savait mission pas ma papier. Balobarate ba ou mala papier, botalis, ba ou mala papier. Na bana na batunios, tonton moi tu n'a maman limo botate, eh. Rabina botao. Abi ah émission nié bon nga ba sala ka ba koma na papi mo la ba tiewa komi ba ti eh mo ba lo ba ka mo kena se eh donc voilà na lobby de ta moi si na beti di solo na ngo na lobby nyo so na ganga ki na kichi na kui tu na lobby eh abi ya kutu mutamboka akoka ke ngo nga na kokite e sa elo te. Eh, wolo, toi na deni lesi. Ah, ta mosi bima. Bima non na biho, ti kanga la sali mission na la kona mama, na kona mama deni lesi. Eh! Bima bye. Bima. Voilà. Yaya toye na likambo deni lesi. Deni lesi na ebite, nani azoti na mogisho a kretcheye. Na ebite. Mogisho avant na neta bani ko crèche Denis Les. Denis Les ipe loko la ibike Oye goza la ba papa dalo ba bata mina sima na ba mukuna. Ba bandinga ou bien ndengeni. Abi bon. Nga na takara bata mikete amkie amkie. Denis Les a petit ba hoga andika. Ta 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 ta. Atoms. Likambu ya Atoms na ibisa kabino. Atoms atie dukure. Baza ko mela melango. Eh? Na Nadej, na bangonyo so bazo mela. Nadej na mawa. Atom sa zaka kawana misi loko la mutabe di benda. Njoka ne mutabashiri. Eh? Bobele yo, bobele yo. Bobele yo, mosusut. Muto ma kekeke. Atom si supporte. Donc Atom si na yo. Ozano kaka ndenge moko kaka ndenge batu batreta ka Moïse mbi na Mike Kalambai. Parce que bandumba evangélique
bandumba gospel. Et nana yibite zaka Moïse mbie na nana ni na bokilo kalamba iba mimangambo. Li kambo esoke zaki ya Mike. Mbeto la li pongite na réseaux sociaux, hein. Li kambo esoke zaki ya Moïse mbie. Okoyo kaba émission. Et koma ya Tom si ekomi ya nana lobi na bino eza ya solo. Bongo nana yibisaka bino pe li kambo ya Mike na ya Moïse eza ya solo. Boniko. Oh! Ndumba moko evangélique gospel a bati sami. Nakati ya liste. Atom saye, soyez les bienvenus Atom. Atom si lobby miniature ko zwaka ka boy palala. Tobeta li solo na yo to tia mungu ana pilipili. Tobete lo ee pima oye ba ninge zalaka. Non, Atom. Bino boza ba say na nzambi. Boza ko bala basi na bino. Atom si soka yo ki kaka maika salibwe. Atom saye ka na ba piki siko na bambu akela. Bato Atom si bazalia wabu ebi ki ninge ki na YouTube. Mutwa yina muni inga te awa. Awa izalaka te makam. Na se desabone na nga te. Awa izalaka ekwele li lider na yo mima kolo supporte. Ekwele li Atoms. Bana Atoms na pe si bino bago bizu mebo supporte. Atoms hipokrizi ya makasi buindingini. Eh? Atoms. Webi kokobu manadej. Bilo kwa bo esoki mwase ya Moïse mbi ya afandi babine Moïse mbi ya sente. Bon. Akoyo kapasi eh. Ma akoye bakabi. Ah. Baya momo wana. Bango zandengi na bango. O nani o Mike asente, ah, ba Mike ikutu, baza bataba shiri. Me ba ya kolobano mutuloko la tom sa asente. Ya ya, na yo ki douleur a Nadej. Hein? Balobi Nadej a yo ki pasi na likambola, ti a tom sa zoya, joyeux anniversaire shiri, ape si voiture. Wana nyo so azako beta ma keke, deja na fi wana. Azako bare, mukolo moko na zalaka live. Po se la na bongama. Atom si. Nga ina mele la kabino ba mbondo makasi. Mbondo te. Nga na che la kande bino na se. Omoni. Nga se kade mote mama wana oke la kabino mawa. Olio vanda na yo. Nga na boma makamu na yo ten. Uboke rotungo la petaj. Nga na yu sabino botungo la denilis. Nazo sa la live awa. Mukolo moko nazo sa la live. Naza kukumi sa nga Atom si. Nabi seme ki bo kilo Mike. Bo kilo kalambayi Mike papa na Zion na Shaddai. Yo koko kofanda nye tendenge ba Tom si ba fanda kimia. Hey! Mwana mwasi moko amo bengi nga na telephone. Hey! Alo mama limye, alo. Changa na privé. Mama, na che mwana mwasi wana na privé. Naza sir, fi wana. Yende mwasi a Tom sa cha asenta. Hey, mwana mwasi wana bandiko lubalang, batu balande emisyon wana bo yebi. Na vanda nye emisyon batu, mama limero umeli bo likambo nini. Ezala ki mwana mwasi wana bandiko lubalang. Mama limye, Atom sindenga za wana, atye zemi. Noloba, hey! Bon, na garde mwa, pe manangaye, na yoka. Abi mama limye, yo zo tia ba Moïse mbi, yo zo lo ba Mike, yo zo kumi sa Toms. Te? A Toms a beta kama kembese. Nalobi ya ya solo. Binomba zako kakaba ya solo, naba nani? Mwani, mitema na biso mama, izaka sanduku. Motema nanga sanduku. Na yoka, na micha siko yo Nadej. Na moni pasi ya Nadej. Yo zo komprende. Mama, nga na ko prefere na bala, na bali mutu yanke. Yanke teme, obali no mutu loko la neti ugulube. Mutema no deje za prepare. Obali mutu loko la ya momo. Moteme za deja prepare. Webi ke jona nga, azagami swe lalaka na mwa bashiri. Mutu loko la Toms. Mama, soka vandi kaka ye mo santu na lola. Ah, vous voyez. Pas de maturité, ba Moïse wana, ba Mike wana, ba zaba, ba masumu, tout ça. Ye fidèle. Likolo nango soka vanda zo sape mission ya ba couple. Tala. Eh! Alobi mama limye, yo zo kumi sa Toms, mama limye. Na yoka ki mukolo wana nabi, Nadeje, mukolo Nadeje kuye bango Nadeje osuka wapi. Abi mama limye vanda.
Dena zolo mano bwe atom sa kiti sa ka chichanchi, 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 chichanchi. Alobi oui. Atom sa sa ka chichanchi. Asali penda chichanchi penda asali asidisi. Eh! Aha! Soki totali longi na eka kandenge za wana. O boule siko azobe ta chichanchi. Alobi chichanchi ki toko makasi. Mbala moko pete bambala eh. Suka nango nini? Bebe. Azala liboum. Asente, alobi, eh, longola ina baliste, ono tiaka nako kumisaka, kumisaka wana. Nabi nzambi. Nalobi yaya. Benganga ya pre live, benganga pesanga ba precision. Toye ko sona na mwana, nabi mama limye. Atom sabeta kama kembe sepenza. Abete asilisi. Oye mko msusu abeti pa asilisi aye msusu abeti asilisi ibalati. Abeti makembe saza koba. Likolo nango mwana koti na libumu. Papa dalu aye bibazo fina fina kaka. Eke ni lukola kaka eh. Eyo kana. Ba eloko kutu balingite eyo kana te. Ebomba ma. He. Ebomba ma eh. Po Mike ndenjete. Mike koba. Ekobo ya Mike kalambaye. Ekeseni ne kobo ya Toms. To ekobo ya ya momo. Ekeseni ne kobo ya Toms. Bango basaka chichanchi. Yo ya saka ya gana chachanchan. Eh, mama. Nakamwa. Nabomba kaka na mila. Na ekoflika ekomo biba bima. Ekomo bima bima. Batu eglise na bango ba jeune garçon ba binga. Mama li me tu sais pas. Hein? Bango kuna tu sais pas. Hein? Atoms est en train de prêcher les gens comme ça. Parce que Tom sa clasha ki momo. Ba makambo eleka ki ya momo na ba majabu wa kota angwa obwa. Oh les, tout ça c'est à cause de l'immaturité. Hein, l'immaturité comme ça, comme ça. Ba tu église na mo ba lobi. Eh, mama, ya zo bwa ki na moïse mbi e l'immaturité. Bongo ye mutaza matir. Azo beta ka li seke a sente mwana ba tu baza ko kamufle angwa wa. Ozo mwana ka ya komi lo kwa la, ko sala ka ba tele realite na nadeja wa. Nyo sona ba kamuflaji. Ngala lobi bana mibali bino botonga ka bielo bana bi clan camouflage na ba voiture aza ko pesa ka biloko ba télé réalité abeta ka makembese azobeta makembese oh oui azobeta makembese azali na makembese na deja na mbandanga eh donc ina deja tam susu souci enenga bela ki wana souci mama ozana mobali lokola atoms donc oyebi pena ke wana mosantu na lola. Ako mi bay lokwa batom, son azo bi sa o chéri, sans toi, je suis qu'avec toi, je suis fidèle. Moi, je ne comprends pas de Kalambay, je ne comprends pas de Moïse. Pourquoi ils sont derrière des femmes? Vraiment, je ne comprends pas. Nadej azala kaka kabouy, azo mon anga ikoutou, njoka. Eh, batoka batom, se bako bomona, na mote ma pasi mama. Bako bo mayo, atom sa kobo. Mama, soka zoko loba. L'immaturité est comme ça, ah, kren, tel la ko loba, mama. Non. Zala na mobali moko, omani batoko ba Moïse boye, na ba Mike. Et comme on attend moro boye, ba asu na tina ba cité. Ça dit ba lingi ya mikuse ya milaye ya minene ya mike ya ba mama ya ba koko abani ba don ba koma kase. Ba kase na mama basi. Siko ba tom sonande ba sous-marin. Omoni mutoko a Nadej. Ninga za wana. Pardon hein. Omoni mutoko ba Nadej ninga za wana. Mukolo yo découvrir makamu susu okilo kwa motema lokwa amunde biso to mateba ndeke luka bo. Oga mote meisa abongo. Siko zo mitu na sala gyan o lerni. Po so zana mobay loko la Toms. Okangi misuti. Ko otika ba kamara no bazawana. Otiki na ope ba ser an Christe bazawana. Moko ayaka wana pe ozo kipe koutute. Nzoka. Tirer. O su tuka makolo, mokolo masolo e onginda boy. Atira, tira. Oke ba pete azazaza na bana. Ta mso aleki maiki na bana. Eh, wana soka botika fion a fini. Fion a fini. Na si mwana oyo nde sikoyo.
apesa na deje mutupa sa tcha to tcha. Atom sa kuma kula talati, twelling e karanjo talati, na ba, mouni ba kesho tula tarayabe elastik. Eh, mama, yango bino bato yaba sityo, yaba makambwa makembe, se waga wakuluka ninyo. Hein? Oh! Boke de pa Toms. Mikolo yem tana magamba pelengendu. Bisote. Magamba pelengendu. Hein? Wapia ndele, alen dele. Master nga alen dele. Yalen dele aliki. E, namusala kole. Wapio. Alen dele vraiment. Alen dele akitise lango mungongo, hein? Alain Dele, so eza ya momo kita mungongo. Hey! Oze, la tout luka e. Atom sa ke ko sana makembe sena e. Ya peta jini. Hey! Ya batu nyo se bimakawa, ya ba Joel itatu, ya tout le monde bimawa, sans pitié. Eko ma ya Atom se bo kunda kunda, ufala pe bo kunda ya ba Mike. Ifala pe bo kunda ya ba Moïse. Hmm? Ya ba Moïse na ba Mike wa ezaka mawate papa d'alors ki na kubete la ngokuna na français ya makasi makasi eh akina ko sa ausala émission soki nini azotea akoti si français petit séminaire eh ayoka mawa eh Moïse mbia si la lo persona immaturité li kamuke kaka ni défait ses pères. Ça, c'est l'immaturité. Atom, si yaka kote a mate ya immaturité, papa. Yaka kote a mate ya immaturité. Viens prêcher. Omoni ke mouto a mouto, eh, papa. Ah! Omoni siksa ango koma ena onante. Siko yo comprendre ke, siksa za rande boue. Yo comprendre, eh? Oko vanda boue. Moi, sa soko ya kaka ye moko. Ha ha! Eh, wolo! Eh, wowo! Hein? Yaya zela. Zela toto longolana ito tia. Tia mwa moke. Papa Alain, yo bongo na biso. Soki ya momo papa kaye sans pitié. Hey. Peta jasa le lo kote. Peta jasa saka nenge ki nana YouTube ikaka. Je peux vous le dire avec des preuves. So bochi kara tembe na bisi même ba video na de la sabine. Misa kaka. Bota la video avant émission, bota la mine salama. Tozoni, comment est-ce que ma émission est salamara? Moi, j'ai un avec sa publicité. Pétage à salé le rotin. Ou t'as salé ma kembe sena et kounanane. Bon, pétage à tangi kombo à moutou. Journaliste à tie et longa toms. Po journaliste à ebi ke mouta kwe ilim bébé za toms. Bon, toi, c'est la bébé internationale. To bon baé. Hey! Bébé international à Zakoya, pas si car en Azoka en Adèche. Eh! Zambé. Moni ma kamakoni mona Monsanto, hein? Nenge zala. Monsanto. Yosa Monsanto. C'est un tin de la yo. Yosi au tin de la yo, papa la biso deni. O azala nango, asesiato nango lo baba. Baba, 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 kach. Papa, vite pas tabo raka. Au lieu de voir la vidéo, comment on peut faire la conversation, on a dit non. Et nous, ma photo, au Tinder, au moins, c'est Tinder. Il y a aussi au Tinder, au papa, n'a pas vu ce délai. Au hasard, on a assez servi, on a le gros là-bas. Cartouche. Maman! Yaya, il y a une voix, il y a une vidéo. Na YouTube, il y a une kakati. Eh, papa, n'a pas l'air. Papa, n'a pas l'air, n'a lingara mingi, mutunanga, mutunanga. Papa, ba voice etambola kaka lokola lipa. Etambola kaka lokola lipa. Eh, papa na biso kutu gi olange wa memi kola uchi kuyibawa. Ye wana kutu papa gi kutu wa ba ozo papa papa gi ake kobala kaka bwe mutu akondi ya mbala kata. Divine mahele. Bizu ya ya. Na lobi eh. Papa na biso kutu gi olangi basali si regime ya emotion ya mbala kata mama. Zana likambo na kongole ko zali kambo na mondi bute. Papa na biso ti azana ko sala mariage mote manzamba simbi kaka. Azaka loko ama mungala ndenga kino mata na mwambi. Ozo mona, papa gi azo konda ye moko sans gene, sans pri, sans nani regime.
papa a compte à perdre ba kilo en bala kata ya somo ya ko ya ya kokuta na mondi bo ba ne we l'argent hein somo mama po mondi bo a blagueté on comprend sikoyo atom si muto a traita ka batuka ka di mature oh immature immature ya ya eh biso to vanda ka na YouTube to za la kalikambe koi to lobi na suka na ngoto lo bakani mon sang toi zate mama nous trébuchons tantôt dit de manière dit notre ya conseil kaka to dénoncer mais ozo mon obinga pe na kana passé ngape na na passé mokili pe ya molaina ne soukite mais atoms hey, mama atoms ninga saka baninga hey wane pa ya atoms aibi saka na dege tala koma na niveau azo sala émission ya mariage maman d'Adèche. Na français comme nango kaka saka lo kwa dalo ya petit séminaire. Tala ye kozwa ba diplôme aux États-Unis awa. Nzoka kuna pe ba diplôme ya makekeza mo ibili. Maman na préféré mobali otali ko bi mobali wa mutapele ngindu. Na préféré moi mobali ya yebo otali téléphone et indi. Motema déjà za moi préparé. Ozo comprendre. Ezala te mi ba lo kwa ba tom si bo téléphone moi je laisse. Maman Nadège, je regarde mon téléphone. Nous, on n'a pas de problème de téléphone et tout ça là. Hé! Hey! Maman, voilà, bido bovane, bo bibi sopena to bala batoute. Hé! Hey! Nzambe na bibel. Hé! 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 Bonsoir! Sango mokondi, sango mokondi. Likyo, et bino, webinga na magamba bana, nanga na bomba na tembi. Hé! Eh? Na bomba makamba grâce na ibi en roloba na bomba na tembe na bomba na tembe sango merci beaucoup makamba grâce na bomba na tembe na ibi en oyo yeb sabino na yebi bébé merci kati bazal les oiseaux de même plumage mama kati njoko nanga mama atom ça sera qui les mêmes plumages était hein Atom sa torturé ba ninga mama. Eh, Atom si souka zo sale emisyon ya ninyo ya nini ya immaturité. Hé, na makambo Eliane, Pasteur Dalo, Mouskarpin, mama, bako boma Moïse tina bambou akila. Oyo ko zwa na ni songo toto na bon zanzan, Marcelo. Hé, hé, zambi na bon mou, souki ba zuyo ya ya. Neti kaka adoki, batia yo na mungwa batiebwe na mai mama osila oto salaboni. Ombe na mai natongati. Wana tom sisiko, ayeko zwa nadeji baleki na B1. Epa mama na biso ser Debora ya komone alaka. Kaka boi. Comment vous recevez les inspirations? Ah, moi j'étais au salon. Maintenant Atom si dort. J'ai dit chérie, est-ce que tu peux, hein? Si on vient de la voyage, on va un peu loin des enfants. On laisse les enfants chez Soki Banani wana, on va aller dormir à l'hôtel un peu. Hey, tala bani gango ya mwana mama ngoya ngoya. Biso ba yo to linga bagulu be passe. Tala baninga Soki ba uti voyage wana Toms. Soki ba uti voyage. Ba kena no msu ba zakapeso ba vandi boy. Ba okiposa ba sa mwa bolingo na bango, ba vivre ndenge msusu. Ba sui ba na batiki ba ke ko fute la hôtel. Mama wana fo hôtel yo kati. Soki di fleuve te continental ou bien bah oui comment qu'on a suivi bah comboni bah qui est qu'on a non bah qu'on s'est à trois jours après bah il va zungi maman mobile ya boy namutu na yowana au coco quand il s'attaque peke non nami préparé moral hein mobile azaka kamutu vous comprenez parce que moi signe sur ya RDC ndenge tito zaka bah chrétien ni boy moté manabiso déjà et ça déjà est préparé déjà na choc Mama, on s'en prépara d'ailleurs mon témoin on a moi choc. On prépara. Si kou yo Nadège nazo, Nadège a souffri na di kambou. Pour Nadège a sa yeba. Eh, Nadège a yeba. Eh, la kinoise. Te, gouloube, mikolo yo bokilo nanga za kimia. Bokilo avant di kimia zo somba biloka entre scolaire abana. Eh, bokilo le rote. Bokilo le route. Bokilo Mike avant di kimia mama. Bokilo Mike le wazo kipe ba bebe kuna. Bokilo Mike avant di kimia.
na yebi si yo sikoyo zwa sikoyo za na mobali lokola atoms oya zo sala ke bouti voyage bokena na hotel moko boko vanda kuna bana batikali bosali 4 jours 3 jours 5 une semaine 2 semaines boyena nda kubana baby kake atoms bauti potona na deje no bayete bayeka jour wana nzoka bakiti na aéroport bakesu ko sa su vivre na hotel mama biso ba congolaise hein ezala ya pasteur omoni mwasi amukuna deja mutune za ka préparer o mwasi atatu amundeli mutune za mwa préparer mitu ya ba congolaise union se za ka préparer ozo comprend mobala ta juste téléphone azo tikiro oyebika ke o oncle Emmanuel wana eza mwana mwasi ozo comprend mais siko atom si donc inade bazana makamunyo so moko esika moko bakindra bazungu si na yoki douleur na deja yoka mama na ngaye omoni biso eh oyebi de olofani ka lobi bon mutema deja esi o prepara eh e kwa ibuzu ka pasi me mutema deja moral moral est un peu préparé siko yo zwa na deja na likambu a souffra nini. Hey! Tata Zambi. Ale, loko la, ba bolole evangélique ya Congo, bandumba gospeli, ezaka kande Mikey na Moïse. E koma ya atom si, papa na biso dalo, amcheche lesi, ba lingite yebana. E komi yo deni lesi asalimi. Likambo ya Mike na Moïse. Ba pesa ka batu sifle feve ya pfu oba nolobang. Boza la kana ba preuve. Ki ndumba nyoso ba akuse Mike. Nanu penza pa abimisi penza peke. Ma kembe sebo yolokola ya mobali ya Debora ebima. Na batu nyoso ya makama masolo ya bondumba gospel. Mobali ya Debora kuta sakani na gazete. Ok? Me ye ya pupola mukadia wangari na YouTube. Vous comprenez? Il y a Deborah qui va tout baloba en opon anini parce que Deborah a l'éki sa ka koseka ma kamba peigne. Mais ezal ma kambo esa ka pas si mingi na motem, hein? Ye ezala kaka a titre de rappel koseka ka ba ningate. Mais ba nani ba samboa loko la Mike na Moïse na oyo ba kenda ba zaten. Est-ce que ba pasteur na biso ba ye ba ka peke non o ma kenda mai kina ba zape ba tu ba ten ba bomba ba ngote c'est normal ce que comme di kambu ya tom si peye e ba tu pe ba kolobela ba ndeko ya mibali o ba beta na mibali na mibali mama ba za ko tongo la muninga misapi video wana ezali ba za ba tu ya eglise ya papa na biso amchisless ba za ko mi tongo la misapi mama. Video ano kukuta la nguwa tata. Mandindi li muindu. Njila velele muindu kubuka. Ba wubuli muninga boe. Bazo tuba misapi. Apreza ba pakoli vazelina tubi misapi. Apreza bandi aksyo. Ba video wana me. So moto. Ba tuba panza ngote. Mais ce que ça yo imaginer vidéo on est à la gouroube ou bien maman mama o émission nga sala mana français mais tala ninge zo melama tala ninge zo melama na déjà ko kufa mwana na kala mingi ta obota donc bébé a tom si azo bota makala yango mwena mokili, soki nano chezolo na sete nzele ya mulai. Omoni kaba ndeko baso kweya, ya kasalabi misonde to salaka, ulobeo pesi mwa konsey, ya kosala kilokola yonde, ezala ramabi. Tala lilo. Ye ba pesi suspension. Po normalman atom si fwati kote yati. Atom si fwati kakote ya. Mais papa na biso am chaiseless azo sala lokwa likambo ezate oh denile sasani denile simuto akenaka sali chichanchi
Mouto sali ti anti togolongo la bilamba. Eza deni le sita. Eza deni le sita. Yene nga za wana, ifwa tika kote ya. Aza ko kamba paroisse wana, ifwa lu, a lu wati. Eh. Ba tiki eka kazo te ya. Hmm? Bazo betango kara, esa loko eloko ezate. Non, eza la rate. So eza bandeko msusu abe misyo mokama na mokama. Niyo sona bandeko bazo banga umukamate. Umukamate kangi batu munoko. Te atoms. Yo moko na ki conscience na yo opeche. Vanda. Vanda na kiti. Awa na eglise a Dallas ao. Na Dallas. Papa wa azala ki pasteur. Ba vandi siyeti. Ba vandi siye ba bengi Lord Lombo. Aye ko remplace tata wana. E bon atoms. Po atoms azana sikse. Au lieu qu'aux orabilo, comment on bobarre là ma conversation au yabino? Et me sous ma photo au mobile à tindé l'auto, moi c'est à tindé la yo. Yo zio tindé la mou, papa n'a pas de déni pour azar nango à se servir nango le voilà ba cartouche pour avant d'acoturer avant d'acoturer. Je vous ai donné un exemple lorsque je tirais tout simplement avec des balles réelles avec de preuves parce que n'a t'il l'eau n'a pas preuve dans la fanda. Je vous avais parlé à ma relation, plusieurs relations sur la nana bande d'obinissa. Bon, moi, je suis allé à la maison. Mais je suis allé à la maison. Mais dans tout ça, c'était quoi? Lorsque je veux, maman Rose Lessi, côté Léma, à côté de la famille, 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 je veux, maman Nabiso, Yaya Nabiso Tina, à côté de la famille, à côté de la famille, à côté de la famille, babomela e moto balimbisa e na kina ke kota la salle nzambe papa na biso Albert Kankenza a fait les ponts batwa kota babenga kona tina na kobomela e moto tomoni papa na biso Roger les tipe azala na kati na losa wenn sie ein seid oye bia nzoki acha kimya ndiko na biso azala alam. Je poserai une question. Tant que papa Nabiso a attaqué Kabatu. Parce que je vais vous dire, les gens vont dire qu'il y a tiré le côté en combat. Odio, oye, attaque le combo, moi j'ai ça, n'a pas de combo, c'est un odio. N'engue à Zotanga combo, yanan, tout à la vidéo, à propos, oye. Allez, série. A qui m'a dit, moi, États-Unis, a permis à Zongi, moi, ça m'a rabote. Je pose cette question. Est-ce vrai, Pasteur Atoms, à Senta qui moi aussi, et moi si on a qui me sait que moi si on a aux États-Unis. Ici, il s'agit des pasteurs à Toms. Parce que si journaliste a tchéli mis nos photos à Awa, a tchéli à mon pambate, a tchéli parce que déjà elle a été briefée, mais c'est à tout le bel à Kingan. Kouné Michel Salamane, yo yete, à Boza 4, tout ça, une émission 4, ok, c'est bon, yo zoa matière na yo, comment tout na yo. Yo retourne ma question sur votre thème. Yo je l'anga y dossier si a si femme si. Ah, on peut se des dossiers. Je l'anga dossier Mike Kalamba. Yo comme peut pas si femme si na Mike Kalamba. Na on se la tourne. Ah, Neko. Yo tu rebeta Pasteur Roland Dalo. Eh, Atoms pleura. Inge. Bande ko ba bolingo Atoms azam mwana mukete. Atom saza mukolo, atom saza conscient, yama kembese azosala. Omoni, atom se sur abeta ba makembese na ebele, men na mwa se bo ekwe izemi, alors, engindi elikambe bimi, balobaka, yiba ti mkomso rosala nini, okwa ako kangama. Voilà, eza na oli kamba ba midi a 14h te, eza na ngote ke denile saza mote mamabe, denile saza mote amabeta, parce que makambo ya ba tangu ba Moïse ba kenda osa makamna ba kenda pe osa na cachette et tangu ebimaka ti ozomona
Et ça fait quand il y a Tom Sebimi. Et Bimi, il y a Tom Sekutu, il y a Tom Sekutu, il y a moi gauche-droite, moi gauche-droite. Mais il y a l'esprit bien. Et là, il y a Yakobo, il y a Tom Sizata. Pour battre Bélé, il y a un bambé, il y a un matope, battre Bélé, il y a un mécan, il y a tout. Baloba makam na baron. Bon, il y a Tom, c'est l'exception pour Nani. Tant baloba ke banyo so baza la traité ne mon batou babo ya kawachi. Zomona. Donc, Atom sa sali ma be. Atom sa sali ma be. Atom sa kendo luke longa nzambe. Atom sa senga bolimbi si na corps du Christ. So ke arousa lango. Denge batou basa yeko loba ke o. Maika senga bolimbi si. Moïsa senga bolimbi si. Michel ba kenda kuta senga bolimbi si. Siko total Atom soko senga bolimbi si. Parce que Atom si soko senga bolimbi sa di andimi ango. Parce que l'esprit a bien bango ba lingia za la enfant caché. Tango Denis le saloba ke ba pasteur e bele bazana ba enfant caché ba bundi sa e. Ba bundi sa e. Ba bundi sa e. Oh. Siko fi wana. Abana osa makembe sena Tom sbanda kala. Ba eba kwe iba kangami. Kwa ba zemi koti. A Tom's, ba obombango, dikamba Tom's, suspension te, elo kote. Azo continue kote eloko la elo kwe zate. Me, pasteur Dalo, Azwa ka vision pour na Mike. Le Seigneur m'a dit, Mike a des plaies. C'est comme si ils ont mis sa tofina. Na tofina, ba lobi ba fina tofina. Et bi misa ma fina nyos. Na ma fina wana ba tia mercrochrome. E ba fina ya le la makile bima. Après so ke bimi ba kote a pansema. Boye bit, prophétie moko compliqué ma kas. Siko yo po na tom, se prophétie exate. Ozomane, yango ba kongo ba loba kiaku kiangani, kiangani, kiangani. Kiaku kiakwa, kiangani, kiangani. E komi e pa yaye moko pasteur Dalo a zape, on dirait loko izate. Yo siko yo, mona ba biloko e bele bele bimakuna, siko e bimene glisa mtu msusu. Ala inda inda, ala indasyon rezo sosu e indi e poli. Ya tum sa so sala makambu nyawu nyawu. Obele yo, obele. Azo sala mosala ya. Azo sala ba nyembe si na kacha biho. A nyembe si kitoko makasi. Hein? Ake ikuna veye de priye ake lo sambu. Na deja zongi na ndako. Ya zo ya na sima beta boe virgil. Ake na kuzu. A nyati sende na kuzu. A nyati, a nyati. A zongi kitoko. Aya lali pongi kom si rien n'était. Mama douleur ya Nadege. Nadege ayoka douleur. Ne azana ti le lo na douleur. Hmm? Douleur. Nadege azo a obando gérer en hôtel. Douleur. Donc ozo mona eti azo sekazo yemba. Nzoka mutu na douleur. O comprendre? Vantar mabe ko seka baninga mabe. Hé? Hey. Denis Lesi a sali le côté. Denis Lesi. Ba pesi sujet. O Denis Lesi ani mutali boso ba pesi makambo Tom sauté. Makambo Tom so na milia ba chrétien kuna ya bango na bango ba taba sekele e panzana. Mais ba sonde décision ko bomba ngo. Ba misa ngo loko eza faux rumeur. Eza faux rumeur so ne ni so ne. OK. Alors. Papa na biso pétage. Attendez comment mon tout temps. Journaliste à Mamiki Elongi ya Atoms. C'est que journaliste a zan information Atoms a sente. Ngana salaka live ao batwa kin ba yebata. Tang mutabenga kinga po aloba makambuke. Non voilà mama tala kutuna ni a sente boy na boy. Ezaki Denis. Ezaki Denis. Nazalaka live ba tu balanda ba yoka. Donc voilà, c'est ça, c'est comme ça la vie. Atom sa nyataka ni makembe senaye.
Libabe aki paraku tout te dozo mona ka kendara sans préservatif. Wana bozo mona ki mona chéri ne pina ma solo akati. Quel moté ma passe? Nzambe nanguya. Nadej bon. Eza marambu yaka. Moni hein? Atom sinde, tozo se la va pese suspension. Luka, ne oze lo kote. Ozo ni pe, ta, ozo ni pe, ozo ni pe na po kwa nanda. Aux euros comme à l'ouma, tu sais, mais au lieu ni par la douleur. Ok, papa, pardon. Hein? Aux hommes, on en a déjà vendu, mais comment on sent l'émission et un mariage? Ni on s'en a pas floué, batou. Pour batou, bat comprendre, t'es qu'à Tom Sikuna, moi, n'en a qu'à Chalibou, moi, zo koksa 2 mois. Moi, n'en a zo koksa 3 mois. Ce qui peut bakouta, ni na chérie, ni na nenga, ya ki diba. Ba nyati makembe seba koli sa bebe. Soka ye neglize a ye kote ya. Do atom swazana de babor. De babor. Likolo nango nzete a kope me la sou moko ezali wana mwa nzete ya etabe. Mama wana nte nzete a li dame. Mwa nzete a li dame mousousu eza wana. Avanda ka abouy. Eh? Nzete a li dame moko eza wana. Te atom sifwa pe mafwa zala sispanditi. Moni likama onenge zalaka, eh? Mama ezwa muninga, ba mate ya ba jeton, mate ya ba jeton. Bongo Mike azaka mwana mutute. Bongo Mose azaka mwana mutute. Bakinda zapi mwana mutuchi. Batu batele mena bango, te fo bazwa suspension, bazwa suspension. Mike azwa ki batu fo batu fine bima, ba fina batu fina. Kasi deni lesi paso fina ka batu fina Tom City. Eh? Batu fina ma fina. Nenge Mike kene kuna na mbetu na zawadi wa kasi nenge Tom sakepe kuna na mbetu na mwana mwasi wana wa yepe denile sa zofina peka bato fina ti Bella pasteur delo azwa profesi mon fils Mike je di adieu ya zako diskite meme na nzambe. Alors, Mike, c'est mon fils, Seigneur. Est-ce que je dois lui parler en public ou bien en privé? Le Seigneur m'a dit, parle-lui en public. J'ai vu comme si notre frère Mike, Rende Baraka, Baba Baba Reke, a fait comme une sorte de pleu. Et cette pleu-là, et notre frère était comme dans une chaise roulante. Et on m'a dit, dans ce pleu-là, on doit mettre l'alcool puisque ça fait encore mal. Ça doit faire mal. Ça doit faire mal. Wolo, ça doit faire mal. Et dans le plaid, on a vu le pu. On a dit, il faut au final le pu. Parce que d'abord, il faut qu'on profine pu. T'au fin et bien, mais il faut qu'on fina. Alors, je sais, ça fait mal. Mais on va mettre l'alcool pour... pour désinfecter les pieds. Hein? Parce que c'est quelque chose qui a été fait. Bon, Denis, c'est ce qu'il y a à Zuif, Pota, Eza, dans ma fina, et à Tom, ça, c'est fina. Ma belle, ça va. Non! Parce que c'est un pétage. Fina, to fina, ma fina. Ma fina, ebi, ma ti, a eu bifo, mi sa makila. So, eu si makila. Parce que dans l'eau, a zana ma prophétie, zombie na bibele. Papa Dalo, eza makambo ya kazwa courage au vendre sa Toms. A Toms bako vendi, c'était pour bako wanga la china li fobo. Ba yaya boni, boko tchaka mikumba, boko wanga na kabana. Bino pe ba mama obo obo, takala ba pasteur, ba Toms, sina ba nani. Bana wana bozo bomba ka bango. Eh, ti wapi bande kubaya ma. Eh? Wolo. Ekweli a Toms. Ekpekpelie a Toms ekpekpelio. Ya yoku te bima kala. E bomba na kaka. A Toms onde a apena lupe mbate. Parce que li kambabwe sa o pa. O Moïse mutache mwa si moko zemi bazo ke no bote ya. YouTube tenga mite yindi. So ezaki Mike bwe ba. Mike a sente fi moko bwende ezaki a zawaji. Tamo ki le tenga mi. Se ka Toms a la siksete ya. Eh a Toms. Voilà, succès, Atoms. Atoms. Atoms, la succès, ma gars, c'était ou bien kouma. Pour les camatoms, ça s'intègre pendant.
tellement ba lola ba tout mi tout donc zo monaka wana ba na ba lo ba français onaka ah non atoms ah non wapi non wapi eh atoms eh petite izala la bisa ta zawadi on peut ça so ba détail hein izala ki na voiture izala ki bou izala ki moi nana modèle bazo kangise monoko moi na wana eh nasi po babangise bien atom sakina kuna mimi ata basoda mwa bagarde eh ba sa me l'église mon président ou la pa hmm moi na mosana bazo bomba izala sekeli bon bidombo ando tumbola pétage pétage à lancer hein pétage à bois qui hein tant à ko pété kitoko aoya siko na ba détail vous comprendre hein ah pourtant bobo kaka ya mike mike pa ka moto ako api moté ma passe atoms atoms azo pesa maté ya libala nzoka grand mafioso hein moi je laisse mon téléphone et tout voilà la téléphone kota moi ça na koma pasteur oh pasteur de ceux qui de l'église ceux qui n'ont eh voilà fatia Martinique pasteur de Martinique nzok dikangu pian hmm dikangu jinene na pian boyo kasiko yo mogisho ndenge akotumbolaka denilesi awa denilesi na bandi ko lobala mogisho bombo ko kasiko mogisho tanga bandi ko papa denilesi tango bino bo bandaka deni deni afanda rien yango deni alobi azakuna na bino te ya azakaka na ba atom sikaka atom satie mu wache mukumba abi misela biso semeke international to eba e quand même jebe apa obi passe ko mo ya makiona ah ko bakana na braza au provoke nga shaksho na pasi nae erwo na ota nae Avoir tout à table de dommagement à $2,000. Vraiment. Si moi, on a eu au Seigneur, pardon. Papa est là, occupé au thé. Amen. N'a comment en table et n'a pas besoin tant que d'avoir répondre au thé. Amen. N'a pas cher, pas cher, mon beau, pour que quelqu'un a occupé de noter. Amen. Bon, n'a comment délai, c'est la foutue va prier délai. Amen. Et tout mal en aïe dans la binoté. Et tout mal en aïe dans la Satan. Amen. Soza camarade à Satan Tika. Amen. Et tout mon anga est en aïeuté. Yo za mouké. Et tout mon anga est en moto et à tout défier l'église à Congo. Amen. Yote. Papa, pardon, yote. Yote, papa. J'aime pardon. Amen. Pardon, maman. Amen. Aussi, quand on a pour la vie, tout va bien. Amen. Nazo visé moutouté. Naïne nazo condamné. Soge si yo, mélange au gana motema. Amen. Au finir, aussi malédiction pour rien. Amen. Amen. On a la rando quoi. Eh, Denis les azo gazé. Interprète bien alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et beba eh. Bango tango bazo tumbo la péta jawa. Tango mogisho batindi ya batamisi ba bato ba batamisi ma mogisho wana. Tango bazo tinda ya zo tumbo la ka Denis les. Yango boki Denis les a frappé gogo. Albi wa muki. Wa muki. On a quoi répondre? Tu as mouké? Non répondre? Tiens, Denis est bien dans la tambola. Il y a bête à risquer soit parce que ma cambatom c'est bima, ba melara melara ngo. Bon, attends ça na gaz penza te na réseaux sociaux n'est ba Mike basan la onda ba Moïse. Vous comprenez? Donc voilà. Bah tout bamon appelle les camarades le roi est sur le roi est le coupable. Bah tu peux pas qui parle ngo penza te na réseaux sociaux tu vois?
Alors, babando tumbo la e. Eh, anyi atika mwe lo kwa mke bando lila. Bole la ke? Bole la te. Ata msara yodo sa anye ke se kuna azaki na mtutia. Hey! Boko yoga sigo mogisho. Na tike la bino ndambu. Kwa de nile sipa lubai kwa mwe mwebile. Na tike la bino mogisho. Na otye mwibima ronda mama ni mea lobi. Na yoka toyo ka de nile si mke na tike la bino mogisho. Malgré que le septième mois, malgré que ça a changé, ça devient neuvième mois. Septembre reste. C'est-à-dire sept. Pas le général, pas le président, pas ta maman, pas ton oncle qui est en France. Ton regard est sûr de l'Iles. Mais ce n'est pas de l'Iles. Maman Bertine, Je vais vous dire, au nom de Jésus, toujours. C'est pas ça. Il y a des esprits. Tous les gens qui se présentent pour vous séduire. Tout le monde ne vient pas de Dieu. Il y a des astrologues. Et les mains. Et les signes. Les dégâts là. Ce sont des gens qui sont dans des sciences occultes. Ils vous donnent des parfums. Ils vous donnent des huiles. Et ils vous donnent des savons. Et ces choses-là, quand tu entres dans ton corps, tu deviens un esclave. Et vous voyez dans les églises là, on met les anoukas. Les anoukas sont des esprits. En tout cas, ma cam denine sa zoluba, et sa babilo konga pila koma koukamo. Bope sa rabatuna ba savon. Maman, nous elle a supermarché, ok nous sommes ba savon, ou ebite. Ba koma ope sa tu ba savon, ba huile, ma ya komela, ba ji, ma kambo e bele bele, na yebite, ma kambo soke koma wapi wuta wapi. Na koma okama ma kambo, eh. Au moins, la paix va te battre dans la honte à banda, ou bah, j'y bah, savon, n'a savon à kosukola. Yo moko koson bate, n'a kombo na zo tanga, wana kombo na liko tanga ngote. N'a kamwaka. Kombo ango soke ou tu as soke pese lokoni. Bon, ezana ba makam na bango. Bango ba banda ki yepe abandi siko ko bimisa babiloko, guerre e yango e bosomona a. Bango ba linga abouete. Wana deje oyoka kalamite bandye ba sommation, tout ça, po. Ya bandi ko makana bango bazo sala ka okoteka ba savon okoteka ba ji ba biloko ebele ba makiona lokola bango ba vivana makiona pourtant mta oteka savon ya zo mbongo ti tant denile sando te mela ba savon na bango se pilata ozomo na ba guerre na bango bazala kana o yango yo yo ka iloko aza ko expliquer yo bato bazala kuna ba yebi bato bazala kuna ba yebi eh ozela to chango so to koma ki wapi na savon. Eh! Si na poto ape zala ha? Zambe na bibiri. Yon ya. C'est une lumière. Et sa mouinda. De science occulte qu'on appelle Kabbale juive. C'est la coutume, la sorcellerie des Juifs. Les jours où les Grecs ont dominé Israël, les jours là, les Juifs ont décidé de gagner le combat. Alors, il y avait les chandeliers qui étaient là. Il y a une huile qui ne s'est pas éteinte jusqu'à la victoire d'Israël. Alors les Juifs ont pris ça comme symbole du fétiche. Ils viennent dans les églises, vous mettez des bougies. Le maître institue ton église comme étant toujours. C'est-à-dire tout le monde qui entre dans cet esprit-là devient hypnotisé. Même si tu dis ton pasteur, et ceci,
il ne quittera pas. Parce qu'elle est hypnotisée. Anouk avait dit lumière. Mais dans le Kabbal juif, c'est l'hypno. Hypnotisé. C'est-à-dire, on s'en fout, on t'enlève le cerveau spirituel. Tout ce que je fais, tu acclames. Tout ce que je te demande, tu dois me donner. Et c'est ce qui est beaucoup dans les églises aujourd'hui. Mais prophète Moko a utilisé un combo de l'île de Sazouba. Prophète, on a utilisé un mot. Prophète, on a utilisé un combo. On a un combo comme un micro. On a un combo comme un caca. Bon, on a vu ça. On a un tapetage. Pétage, j'ai moi à Yank. Interprète nous en dénu. Yank et Pigarat. Vous blaguez avec la fille, hein? Vous blaguez même. Vous blaguez. Eh ouais. Ouais, puis y'a tout chaya. Amen. Amen. Baboli n'angate, y'a moi, baoulou, kanga, pas problème. Amen. Tout le monde, amen, à haute voix. Amen. Alors, quand vous êtes à l'hypnose, pour toi, ça hypnotisé. Allo, va pas comme à éviter. Ako livré, mais à éviter. Maintenant, toi, tu es dans l'hypnose. Il faut des paroles extérieures. Et c'est ma loba à l'ibanda. Et Riosa, la Nakuna, au terre, le Rwana. Et Gosali. Mais sans qu'on a l'église, on va au loba au Sali. Alors, maintenant qu'on s'est retiré pour un temps, on va comprendre que Maïel est non, il y a Sali. Et Gosonga. Amen. Campagne Libanda a échoué. Il faut mettre Aya Alongola. Après, va te faire. Mais sans boyomé, qui va par hasard, va te faire. Amen. Déplace dans les cabas. Amen. Parce que pour déplacer le dojo, ça va te coûter des millions. Amen. Par 5 ans, Abimi Mahamoko va transférer le dojo à Salim Plein, après à Salim. Montepela. Toeba. Amen. Montepela. Epela. Dans verset 16, là, c'est. Qu'est-ce qui s'est passé? Chapitre 16. Yoga cri na katégorie. Montepela. Eh, t'es l'église à Congo, pardon, hein, motepe là. Hein? Va déplacer ceux qui doujou, parce qu'il y a une église qui n'a pas ça, mais là. Eh! Mettre leur espoir de leur gain, c'est saisir de Paul et de Silas et les traîner sur la place publique devant les mains. Vous devez déjà prier chaque jour. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que vous comprenez ça? Très bien. Donc, bana ma maître. Pense ma kinayo. Amen. Mais ma soie capatrio sauté. Amen. Ou à la Zambé. Ou à Zapena ma relation. Donc, tout bétana. Amen. Montepela. Epela. Moulolo yamé. Nous sommes dans un monde où l'apostasie est. C'est, même si j'ai informé que cet enfant-là a des problèmes, et mais l'onction qui appuie doit exécuter et doit protéger ces choses. Je vis des gens comme des Timothée Kess. Je vis des gens comme des apôtres Silas. Je vis déjà comme de flammes. Mayemba. Mais un jour, il a prophétisé dans mon église. J'ai regardé. Mais on les a perdus aujourd'hui. Des jeunes prophètes. Des jeunes miraculés. Des jeunes poussins. Akoufa. Jérémie Akoufa. Batoua Matangi Bakoufa. Yo ka krimo tu epela, epela. Gloire de moi-même, Zamba Pambolo, gloire de moi-même, Yaya.
Moto epela. Bato na tangi bakufa ba Jérémie angwana. Ba jeune prophète wana. Ba kota ki bikota kota. Biloko azolo ba wana ti. Ba biloko bazo ki ndo simba kombo wana nani kotanga ngote anuso ki nini wana eh. Ba kota kota biloko wana mama. Hmm? Likolo ko bikola ka bato. Ba prophétie moto epela epela. Eh. Ba banzo tungola peta, j'ai pas bando bimisa mama. Moto epela epela. Yoka déjà cri. Amen, amen, ite me moto epela epela. Hey, hey. Denilès a décidé à opérer sa moto. Yoka crie à l'église à Denilès. Moto epela. Eh. Hey. Ah, Dieu nous a laissé nous. Sambatiki bicho. Nous qui sommes restés. Nous sommes tipali. Mais restons avec le vrai Dieu. Toti kalanan zambe a solo. Sinon, on va commencer à pleurer un par un. Soki te toko bana kolela moko si mamo susu. Dieu m'a dit. Sambalo binanga. Il veut tuer. Il veut commencer à frapper. L'église a frappé. Il commence à frapper. Les gens qui les écoutent aussi à frapper. Dieu va commencer à frapper. Et s'il frappe, où est-ce qu'on terminera? Nombre 23, verset 10, après vous allez vous asseoir. Lisons ça. Non, je vais entrer à une petite prédication, je vous laisse. Politique ya kokabola ba église, politique ya ko diaboliser ba ninga kaka biso ba pasteur. Bino bandimi boza bien. Muna wapi moto azo finga ba sali ya nzambe bongo. Sali ya nzambe nyoso mabe kaka yende mabete. Toyeba na koyiba ba ko escroquer ba tu ba mbongo, komela ba ministre ba $50, ko drake ba sina ko violer bango yo posa kote a sanctification. Ah, tika ba ninga ba te ya me yote. Yote. Oze pembe ya kotambola pardon. E pembe ya kotambola totale longi na eze pembe ya kotambola. Ese kufa kala. Bazongi sango po e distrait bato. Asambeli ya lobi Abraham tinda. Lazara zonga te ya bango. Soka sekwi. Bamoni tombo. Efungwa ma bima ye koloba na bango bakondima. Abraham alobi ye. Kinwa zana te ti. Ata bimi. Ako yako bima lobi ba yokana ki. Ako yako loba oba pesa ki bango mbongo. Loba loba. Bandima ga miracle te. Mboka oyo kisi nde salaka. Nzamba sala kate. Soko lo bikise sali bako petelo mapoko. Me soko lo binzamba bikisi bako finga yo. Bazana bakachi, bazana kachi eglise bebandi milaka nzambe te. Okanisi soki yo sala gafo. Batu nyoso basala gafo. Soko sale la gafo miracle. Okanisi baraka pasale la gafo miracle. Pima olo ba oyo bandaki ko sala tika baninga tranquille. Amen. Na mona batu bazoke na naliwa bazobika awa ndeko. Nga moko na telemi awa na zana témoignage. Kuyebisa nga nini ke na zana nzamba sala ga miracle te. Na vandaki na kati ya jeep. Loboko ya ndambe koti na kati ya jeep. Oti ko reflenga na goma. E koti e pesi nga $10,000. E lobi. Enda Kinshasa, konsini yako na goma Elisha cha. Konsini yako na goma sili, genda na Kinshasa. Loboke limwe. Nasimo hebi sana mila koma neza lagate. Fala! Satana zana bajana ye, atindi bango bate ya kisi, indirect. Net bazaba sali anzambe, mbazaba sali anzambe te. Bazaba sakata mandoki. Ok, baza ba sakata baza banduki.
Satan azana ba jana ye atindi bango ba te ya kisi indirect net bazaba sali ya nzambe me bazaba sali ya nzambe te bazaba sakata bandoki ndoki ba sakata muna wapi mtu azofinga basali ya nzambe bongo sali ya nzambe nyoso mabe kaka yende mabete to yeba na ko yiba ba ko escroque ba tu ba mbongo ko mena ba ministre ba $50 ko traquer ba sina ko violer bango yo poser a côté a sanctification tika ba ninga ba teya mais yote ose pembe ya ko tambola pardon e pembe ya ko tambola totale longina eze pembe ya ko tambola c'est kufa kala bazongi sango po e distraire ba tu fais au maté ya ça dit yo sokolo lati bilambo en église dimanche passé na bino té ni pasteur na bino mama o té yango hein gloire va faire ba ye bani to ya boakeli wala moto boakeli wala moto tala penzo sokolo lati bilamba o ye église pasteur azo té ya na ye yote mais pasteur azo boakela mboakela et pas mon guichou hein. Oh, kuna zobwa kila kuna pepa denilis. Bino boye bo fandi bo zoyo kasko bo landani. Tanani ba pase wa zomi mabato. Eza mawa. Kaka wa sakata. Nde wa zaliko biki sabato. Mubutu wa zalaki nanganga. Musakata kukamo. Ah. Mubutu na ina nganga. Musakata wa ibi ya umapi Jean-Pierre. Ya makambo. Denile sa atika. Biyope denile sa papa ki. Batinye nange miso moka papa ki suku lena. Soka vanti ya somo koni. Oh, miracle zalakate. Miracle zalakate. Nyonse zalukuta. Eske yo vandi awo koko loba miracle zalakate. Amen. Oye ko sala nini. Bima wakenda. Seke nzambe ba zati akufa. Does miracles. Zambe azo sala miracle. Peba kotere me la biso te. Amen. Toko zambe la pona batu. Po Bible lobi. Poko chama poko dikona bato bazo pela. Pako swalo. Niko. Prophet. Soki balingi to kata baya ko kata biso maboko. Pe soki bakati biso maboko toko chama batu makolo. Yeah. Oyoki. Soko siliki silika na liake pana yo. Nzamba tina kinga ya ayaka kosenga yo para. Kosenga yo nzela. Soko boi la sale mokiri na yo na goyate mafuja. Clarisse ye wana. Ako koloba. Ndenge nzamba sungie za montage. Mama za awa koloba. Nzamba sungie za pe montage. Mama nzamba sungio yango peto yokana. Soki bango ba yoka nangana batu. Biso to yoka nangana batu te. Papa Jani yoyo. Papa anya kufa na kati ya motoka. Zamba baraka soze. Wana pe lukuta. Seke na lukuta oto salaga. Verite na kate ezate. Papa to sala batu zamba sungi papa. Vérité dans ma kati ya makambo to sala eza. Kangama na vérité wana oyo yebi. Amen. Oya lukuto zo linga kolanda ngwe so sala na ngoni. So keza lukwa tika yo kangama kana vérité oyo yebi. En sale bela yo oyo mona. Ona zo itidie, ozo itidie nani. Ngana yebi siyo Yesu Kristo atambola likolo ya mayi. Otete atambola likolo ya mayi. Bakwe ya kala. Bazana molimu ya nzambe te. Bakwe isa eglise de reve. Siko balingi balo babiso mupepe ya sikande toko isa eglise de reve. Talika. Biso tokute revi eglise de reve ya kukufa na ergesi. Basi babala bala basi mibale. Bapaste bazana katia komela masanga. Na koti na vilo na mitu ni nine zule kao. Bakumo kima responsabili. Bapaste bazora la nabasi ya batu. Totele mito permisi reve. Siko balingi bazwa. Blame wana ba blame biso ke biso ndeto baby sa.
Ba président wana ba église de rêve ba ngonde ba baby sa ba communauté wana ngana tikala ko za la président église mon côté na tikala pe ko zo mwasi ya mutu te na za la mwasi moko oyoki yuko lo ba ke baraka baby sa église po azo sambela po na ba ya ngonde baby sa église. Yangonde baby s'église, kaka kosambe la pona batu wane ko baby s'église. Napi makole bake Yesu apikisi yangonde ko baby s'église. Pastor zome la diamba na kati ya bureau avotea. Yangonde baby s'église. Pastor zome lala na basi na kati ya bureau avoke na kotea. Yangonde baby s'église. Pastor zobi makole bake yome la gamasanga. Yangonde baby s'église. Miracle te. Miracle te. Miracle te. Yangonde baby s'église. Bokiko simba ba kisi. Buseye kwa loba. Kise kominenti eloko boko autorize na kati eglise. E kisi. Ezo ni mama neglise kwa leka. Buseye kwa loba. Kise kominenti eloko boko autorize na kati eglise. E kisi. Ezo ni mama neglise kwa leka molimo mosantu. Osomana barako sera ganini molimo musatu te kisi ngapena ndi makisi ena kenage panga ngayoke na gananga ena pumbwa kana za ndo kitopubwa kanayo kemu tumsa vandi na ngina tara eloka salerata azo kwanza eske singa moko na loketo waneza te okanishi mutupona kozala naki ndoke fazala na singa na loketo wana bandoki ya ba stage kindoki eza esprit mulimo masanto asa esprit na plaza ba keko katanga binamba bata la place kindoki eza tena sekiko ba sekiko colonel vraiment abiona anjo za ngozo katanga binamba po muna kindoki kataka sa katinga tikinga mutakala na tuno nini yango kindoko muna ba ebisi longona binamba azana bilo karata kana nzoto ba pasta ba ama be ba pasoke zana ba twa kota lola te ba pasta bo ama politique ya kokabola ba eglise politique ya ko diaboliser ba ninga kaka biso ba pasta bino ba nimigoza bi me ba pasta to kota lola te ko diaboliser hene eglise wana te azana kisi otunie meme eglise wana so kenda te na ko kende te siko yo yeba kisi na bango ndege ni mutazana kisa kotia chaudier de sambe la 24 kisa wane kopolate mutazana kisa ko ebiso belela Yesu Kristo oningikolo bake kisa komi kotia Kristo Yesu nini balingi baloba ke nzamba zate nyoso de eglise eza kisi prete batinda ebele bakenda ko simba kisi poso ki ba ebiyo nke baraka simba kakisi yopo kenda koduka kisi mekondi malukutana bangote amen. Bazana kati na biso mebasa ya biso te mutu atindi bango eza satana papa na bango eza satana ukoyeba bango ndenge nini bizaleri na bango oza pastor ozo teka bana basi na kindumba apro ya kote ya toyoka yoni. Bro yoba banga yopo za risi, oza Putin. Putin neto kubanga zana ba bomu nukliere, satana de. Awaya kubwa kila RTC. Kamu nuko wana kopola, cho, wana ndeto kubanga. Ozana munoko, biso peto wana minoko. Mutalesa kamuninga zate, ba intimide yote. To bunda na banganga to boma bango oza jemuke to kotelema awa to sali declaration lobi bakundio amen ko sakana na eglise te ozo bundisa parlement céleste ozo bundisa Jésus Christ ya Nazareth amen oyepite alliance ngana sala na nzambe te un jour okokutana na moto eko kitsona se amabele yo fokenda ba vraiment ba tale yo makila to tala soko za gana sida te kupakula basi ya batu, basida de musalo yepi. No.
Et bien, quand ici, il y a une église, tu es pour un pour la voiture, tu es mais à moi, so yebinzo tonanga, tombola loboko, na opesso $1,000. Soit que la police au fond d'un akosamba. Papa, tika, tika. On a sauté à Moutalobinga, la coquille, jamais qu'on y a une église, t'es ni le pasteur à Bia. Tika, papa. Attends, ça veut dire que tu es au Yewanate, Yewanate, attiens-moi du kukuna. Eh! Zambi nangai. Ah! Atuka. Ta la penda mo gisho mo santu na lola. Yo kandenga za ko papa pétage. Ta ko pétage a pété a pété a papi ba. Pétage a binga na la tina la yete. Pétage a sorry, pétage a niki kaka ba o esengela niki. Li kolona ngoi makambo tom se bimi palala e atom se plira. Jean-Pierre Bikam, si ko nani asa na kisi, nani asa na kisi te. Bango nyoso basa na ba kisi te. Ozo mouna, eh? Metala elobe yine suwa neli, woy abana ansambi. Eh? Papa yabalisi asala ki nganga. Ah! Nganga kisi? Hey! Eh, kasi... Mosaka ta wana ton denite. Bazo swana mabe na ebi siyo. Deni le si pa ebi pa isaga chololo. Loko la bamba o bomba sekre ya atoms. Ali ya pupoli ya mkakati. Kom sa ba beba na malam. Mawa. Mawa, gloire. Bozo tumbo langa bon, boze nana simbe pa e swaka, e pa e saka bino mwa pima, e pa e chocho maka. Alobiti, mwa na mubali moko, webi denile sininga lubaka. Onji mata kope satali kangu bizu, matia zemi. Maka mba Tom sebanda, e bima kane, Tom, mwa si nasi kalami ita ubota. Mamae, yeleo, a Tom siya kwebi sabiso sete u, dale biro, na taxi, na bus, na tinel, na wap. Hey, mama o. Zambi kundi matata msambi tara makembe se. Mama pardon. Kubala batu balu barate, ba hypocrite batu bako boumou na tansyo. Batu bako boumou na tansyo. Hey, Zambi. Poma li bala nanda. Nchua nenge wana koreponde rini. Pia bimisi na kombo ya pasteur wa Boma Libala. Oyo ka kombo pia zote ya batu sanctification. Olo bi boy, oyo muta vema kote ya sanctification. Baja sataniste. Muta zola na nabwate azome na masanga. Ayena kuit asale misyo. Kedwa pasta botika masu. Imagine lo kwa ndenge wa. Kwete mokiliba mona ye. Propre. Paninga nde baza propreté. Entourage nanga nano soyo kanga na solo amasanga bila koyebisa paraka melaka na melaka wat ngana uta ka bureau na kenda ku bureau nda ku masina nga yona bonga tamu sipaza ku uta bureau nda ku nini na umeli na melaka na discipline kwa miyozo melati na chef o melaka na discipline uzo sambela pona bandimi soa basiyo ka solo amasanga bandimi ba melinga pena mela sipona na ko sove nani. Yo kwei, okuta nana kotele mwana sungiyo. Eza bongote? Bongo. Eyo kwe kabu isa angaba ndimba kuma na bangu batu ba asista ba pastia na baona kuswana. Eh? Nepa yo ba uka matea, u jan, u pia, tala matea pinza dimanche pe lekibu. So ozo inanda mwamba tea kibinoni.
bate ya kibino numa kama makembese. Boebi ke mogisho alubi abondeli po na mwasi moko azalaka pla, ma, akomi na, na ba derrière. Wana pe boebi ya ngo, ozomona. Do ba pasteur oyo, basa batu mwa wapisa so mutu pasi. Nana kosi salikam na bango eza l'Etat. Mais l'Etat koutu akiparane pete. Ozomona, eh? Donc voilà, tozo tale pa irando na bango kusuka, denile si alubi baso tumbula ye afanda ki na ye, bango mo bando bwa ke la ye ba jeton, et à salir mission, alors bien, tant que moi, m'oute. Ah, journaliste a tes photos, ya, Atoms. C'est que journaliste a yé bini solo, mais, bah, rumeur, wana makambana, et c'est bima, nan, ou koutou ki Atoms, eh, bueno. Gana, zana, life, moi, nan, moukouta, binga, nan, moi, sa zoul, banan, mais, na yé ba, ke, ezalaka. En tout cas, il faut ezala, fio, yo, a gai, na, si, paul, ben, ah, mali, me, tiko, lo, ba, ke, Atoms, sa sala, makambana, te. Atoms, sa sala, nan, beti, makembe, se koutou, moi, sa zana, zim. On se comprend. Ah, merci beaucoup, Alliance en Jésus. En tout cas, voilà, c'est ça. Bana mama to soukiawa et to komi Hermoko, lelo na ba Hermoko, to lala, nzamba pambola bino, ba actualité msusu, papa le karoko de sango, et puis to kouta na bino na live. Na pesi bino, merci na présence na bino, merci na ba commentaire na bino. Boye baka ande denile salubi yon ba makambo wana ba kisi, ba savon, ba biloko ebele, ba tobasa inoptize, nyoso ba olobo kusala, ifo kusambi la kami nginzambi yemo kwa sunga. Tome manana mpepete, moni, donc, en tout cas, mikola lelo penza mwana mwasu matuna mali miyo rekomande nge eglise ni. Na rekomande na yunga eglise mwote. Nga nasambi la nangate na beglise nyoso mwana na ba rezo sosyo, nasambi la nangate. La sambe la nga pa wa mindeli. Mena rekomando eglise nini, mwana mama. Eh, pardon, eh. Ba pasye bako makambo ebele. Ba comprend? Nzamba sunga biso akambara biso kaka. Apesi bino, merci na présence na bino. Merci na ba like, merci na j'aime, merci na partage. Ou partage rapé, maman lumière, bo s'abonner, pe kuna botala rapé ba video. Apesi bino, ba merci, bo la bien na kombo na yesu. Toko tabi na bino lobby. Makambo eza ebele na kata ba pasteuro. Lelo oye yebani ya Tom. Se bon o kombye de fi peut-être a Tom sa senta bomba. Nadej a sa, nakolo bate ke si une femme malheureuse, mais c'est une femme qui souffre de ça. Kouza mobile loko la Tom, c'est un niveau ya hypocrisie wana. O konti makoutu te ka Tom sa kola na mwa si msusu. Ozo mon, me moutoko a Michel iba kenda. O to mou na kabwe. Tam msusu, a Tom sa sa plis li seker kole ka Tam msusu ba Michel iba kenda. Ozo mon, alors, hypocrisie dans la tina tête là les lois tombent ça à celle là baninga mission eh immaturité eh boina bo tala yemo ko le cœur d'un scandale va so boom siko pasteur Dalo a ko révoquer te a ko suspendre à Tombs pour un moment ou bien a ko beta ka kara à Tombs ça so continuer côté ya ko misa ki lokwa makamba neza lokuta côté on ande to kama parce que na Dallas kuna pe trouble les ali mais pasteur Dalo ko calmer ngo Atindi nani Lord Lombo. Donc Lord Lombo azoya pour vivre na Dallas kuna pour na ko surveiller ni église mutasa kuna beti meba passer dans la piscine suspension. Bon on va ko suspendre pas Tom's. Hein. Va ko suspendre yete parce que qui peut pour la terre. Mon kilio ba na ba monde à côté. Ba sala ba côté na bango kuna. Denile sa azagondire ya mo ye moko. Zomon. Bango ba zazaza ebele. Bon. Ba na makano mo ba wile la rana spirituel na charnel na bambongo na ba relation ebi ka bango. Na ba likundu na bango. Merci beaucoup ba yaya na pesi bino ba gros bisou. To lali bien. Nde to koutami na bino. Er moko bo. Yo yo ke le seigneur vous bénisse. Nzambe merci papa ou bate li biso banda tongo komi ngonga ou yo. Mwenge bene na lola tozo lala. Biso tozo la na kimia pon Bible bina biso zanzambu ubate la kabiso. Toko la na kimia pe toko la mukana kimia bandoto na biso pe ya kimia. Mon pepe nyoso ya mabe satana koko tinda ezonge la kaka ye moko na komo na iso. Zalanzambe na biso papa. Bate la biso seigneur. Bimisa nyoso ya mabe na komo na iso. Kanganda kona biso na kle ya molimo. Protege biso nzambe tatato zala invisible. Iboso na bato misa na mwambi. Bate la bala nanga. Bate la merve. Bate la jeremi. Bate la papa Serge. Bate nanga. Zinga nyo sezali ya biso na makila na yo. To bebi si musika na biso ba ui nyoso. Bayaka kwa mbriye biso na komu na yesu. Senyo protege biso nzambe. Lala na biso. Bate la biso.
Tika bisote na kombo na Yesu Christo. Amen. Tola la bien na kombo na Yesu nzamba protéger biso vraiment parce que makamba ba pasteur oyo mutu passe. Atoms, ozobota mapasa, tozobota mwana moko. Ah, non, je suis en train de faire la Dallas. Eh, Norbert, tu as lobby, tu as un lobby. Tu as un lobby, tu Dallas. Ah, je suis en train de faire un lobby. Tu as chef na ba ye nani eh, Lord Lombo. Ye nda komi pasteur kuna en chef. Ye wanande. Merci, Zulna. Mukuna TV. Ye wanande mta komi lo kwa pasteur na ba. C'est ça. Eh. Pasteur na biso mukuna makamba ya mami chibula nui e loba mawachi ah e komi ya tom se babomba sekele babomba sekele mokilio eza makambo ibele he komi lengele. Merci beaucoup bana mama, gros bisou utami na bino hermoko actualité msu na kokika atime to bunda lobi to chanyosu bisou bisou bye na kobenga yo mama lumière. Zizina, benganga nazali. Benganga mama. Oko benganga siko nazali, oko benganga lubiso ko lingi ata siko so bengi naza. Basango. Nani wala sisi. Basongo tobo na bonza. Mae mama na bonzanza makasi yaya. Yango de makambu. Bale Marcelo biso yo. Basongo toto na bonzanzanzan. Hey. Loko Justin, foto yeba kanyoso, nini ezo leka. Nini ezo leka, ma papa, foto yeba. Atoms, pasteur muku, nakutu, na nivo na ewana. Batuba indi sela yao. Eko ma ya Atoms, eko ma o denile siboy na boy, denile, denile sasali nini bandeko, babo lingo. Eh, hey! Akoti kaka na liste ya ba mukuna. Mike, oh Moïse sala ki bo, oh Mike sala bo, oh mukuna sala bo. Kasi. Iye pa koti kakati, oh yo kite Denise a sali bo. Voilà. Mokili ma karamba, lilo ya lilo bi ya mouninga. Oseka batou ma be. On comprend, eh? Oseka batou ma be. Ah. Atom, si yara rote ya mate ya sur l'immaturité. Yara rote ya couple. Moi et ma femme. Moi et ma, ozo trompe moi si. Nadej courage. Donc, comme vigilant, mi bali bazaka bongo, azola kiso tala lo poso ya meme na moli mwankoye. Ah, ala maïe. Merci beaucoup, yaya, ba gros bisou noko Justin. Bisou, bye.